Balingi tosolola, bakende na baproposition na bango na ministère ya Défense. D'ailleurs, ndeko moko atuni: comment est-ce que papa, papa akoki ko problème eza na ndako, bana bazolia te, po apporter solution, azotinda bana bakende négocier place mosusu eza? Et là encore, hein, s'il vous plaît, et là encore, hein, bakende na ministère. Là encore, omoni attitude Augustin Kabuya na bato ya Union sacrée lelo, yango wana naoloba, nalobeli FCC to PPRD, nalobeli Fayulu, nalobela, oui, nabosanaki elema FCC, Union sacrée. Union sacrée. Nayoki Augustin Kabuya alobi, il a d'ailleurs eu des mots très durs à l'endroit de Moïse Katumbi, alobi mama ba, ba CNPP, tout ça. Pardon, totosana, hein, ndeko Kabuya, Moïse Katumbi, Martin Fayulu, ils ont critiqué la gestion, mais vous pouvez aussi leur répondre avec élégance. Koloba makambo ya CNPP oyo azolobake Félix Tshisekedi aza dictateur, aza na maladi na motu, biloko wana eza malamu te pour un dirigeant politique, eza malamu te. Katumbi, Félix Tshisekedi te. Moïse Katumbi, eh, alobelaki, limbisa, limbisa, alobelaki Moïse Katumbi na Martin Fayulu. Eza malamu te, des termes comme ça, faut akende CNPP oyo aza maladi na motu, eza malamu te. Ce ne sont pas des termes dignes d'un dirigeant politique lokola ye secrétaire général ya parti monene lokola PPRD. C'est valable pour lui, UDPS, donc c'est valable pour lui, c'est valable pour d'autres dirigeants oyo bazalaka bon. Nasilisa, pardon. En dehors ya wana, bato lelo ya Union sacrée bazoloba soki balingi dialogue, bazwa baproposition na bango, bakende nango, baya kopesa na bainstitution. Totika makambo wana. Yango naoloba, donc d'un côté comme de l'autre, tozoyoba tolingaka peuple, tozosalela peuple, mais mboka eza en péril. Bino bato bozodirige, bozokoka kosilisa bitumba wana te. Mboka eza ya biso nyonso, eza ya Fayulu, eza ya Katumbi, eza ya Kabila, eza ya Kambere, eza ya Kabuya, eza ya Tshisekedi, eza ya biso nyonso. Soki moyen ezali, tovanda, tosolola, bino mpe bopesa baninga mpe boyoka baidées na bango, c'est-à-dire dépassement de soi au nom du Congo. Yango wana, soki boza na boza prêt ya kosala eloko wana te, on dirait bolingaka Congo kaka na monoko, boza plus na besoin baintérêt na bino, parce que et ça, ça va coûter quoi ke boyoka baninga? Oh. Bazozanga mai ya komela. Dans le Kasai. Il ne fera pas de commentaires. Ndeko Isaac, nayoki mpasi na motema. Chef de l'État, tosali yo nini, biso bacongolais? Oh, chef de l'État nde adétourné. Chef de l'État, tosali yo nini? Ye nde ali garant ya bon fonctionnement ya bainstitution, ye moto alapaka sileka olo. Chef de l'État, tosali yo nini? Détournement na kati ya Union sacrée ekomi kosalama lokola na concurrence. Détournement na kati ya Union sacrée ekomi kosalama lokola na concurrence. Tosilisi nanu kodéplorer détournement ya Nicolas Kazadi te, na Sénat bafongoli mpe ya bango. C'est comme si bakomi kosala soki ya détourné, soki ya détourné amoneli biso, nga mpe na kodétourner, et tout ça au vu aussi le chef de l'État. Vraiment, ata bino Papi Muya, vraiment, ata yo mo Papi Muya, vraiment, ata yo moko. Toloba awa, basoda baokende fo na tukutuku na moto na wewa, mais na Sénat baodétourne bamillion, yo ekodéfendre eloko ya bongo. Ndeko na ngai, tosali bino nini? Pardon, tosali bino nini, ndeko? Détournement na mboka ekomi élément caractéristique ya régime Tshisekedi. Détournement elongo nango infraction, bakangaka nango mpe susu te. Na Sénat lo mpe esalama kuna mpe eza te, nakoki kosoloba te. Le Sénat reconnu comme la chambre des sages, la chambre des sages. Voilà, ici, mesdames et messieurs, nous voulons vous montrer la vie de certains motards dans la ville de Kinshasa. Alors, c'est dans quelques minutes, tozolinga kolakisa bino ba vie ya ba motard mosusu baza na kati ya ville ya Kinshasa, bazangi esika kolala, bango balalaka likolo ya bamoto na bango na kati ya zando, balukaka baplace bato baza ebele et puis balali. Donc là, vous allez voir ces derniers wana esika alali, et c'est normal, esika afandi wana, oyo boza komona wana nde esika asi alali, et c'est comme ça mpona ntongo. Donc akolala wana ti ngonga moko nde bomonaki atelemi. La vie des hommes, vie ya bana mibali, bamisu baza kouta na baprovince. Voilà, bazowuta na baprovince, bazoya, bazangi esika kolala, et c'est comme ça, c'est comme ça que mwana mobali alali azoluka, aboyi na ye kozala kuluna, aboyi kozala peut-être malfaiteur moko songolo, kotambola toute la journée, moto alembi. Et voilà, donc bakonzi ya mboka na biso mpe, ntango boza komaltraite bamotard une fois, d'autres fois, il faut koyeba ke baza bana bato et puis baza koluka mpona kosurvivre. On ne sait pas soki tokoki kozwa sur occasion ya mosusu micro baladeur ya découverte. Ndeko na ngai UDPS, bolela te, boza responsable, toza mpe responsable ya situation tozovivre. Nde tokomi oyo babengi les oubliés du pouvoir. Toza responsable, pourquoi? Alobi Jules Muniere mpe alobaki. To aolela lelo, lobi fils ngolera aloba ngo azalaki. Personne ne m'a pris l'air. Nayebisa bango te, pouvoir ekoleka biso, totikaka, toza responsable. Lelo l'unique parti au monde au pouvoir dont ses militants baza kaka na même situation sociale, poussière poussière, nde bazalaki na opposition na nde bakomi na pouvoir, biso UDPS ye toza responsable à cause ya fanatisme. Obetela bato maboko, ata bazwi ntaba, bakomisi kaka secrétaire général ya UDPS, bokomi obenge ye chef de monsieur Sege, chef de monsieur Sege. Président Fatshi, est-ce qu'une minute vous pouvez vous imaginer sort ya biso bato oyo bozotika na chômage? Totutela pouvoir oyo tolo, mais ti lelo toza bachômeur. Tolali, tolamuki, bopesi turc 5 ans asala mosala, bopesi ba Amadou Djabi bacontrat, bopesi basamba Pacheli bacontrat, bopesi bato bacontrat, biso totikali bachômeur au moment nous avons les mêmes capacités que bango. Et dans l'entretemps, kuluna, shege, deux fois deux oyo Mutamba azokobloquer, azokanga bamosala nyonso, ozomona bamuyibi, badétournement, c'est par rapport à la pauvreté. Soki nano okotisi makanisi te na makambo ya création de l'emploi, surtout au petit peuple, baoyo bazali na molobeli te, eza pasi. Fonction publique oyo ezali kozala dirigé na ndeko na biso nani, Jean-Pierre Lihau, kende kotuna soki aza na 2 millions d'emplois na fonction publique. Eza te, au moment où nous sommes 110 millions d'habitants. Maintenant, 50 combien pourcent nde baadulte? Soki tobimisi ata 20 % ya bato baza na baentreprise privée ou bien bazosala dans le privé, mais faut 30 millions eza chômeur. Président, bavivaka ndenge nini na ntongo? Faut balia, il faut bamela, tout ça, tout ça, maladie, classe ya bana. C'est dans le vol, dans le détournement, dans le mensonge, dans beaucoup de choses. Yango nozomona ezosalema bongo. Maintenant, président, ozwi mwana na yo propre, aza loyal no fidèle na yo, ayebi soki il est capable de créer l'emploi. Mpo na nini nanu bobenga motu wana te, boyoka ye? Et surtout que le dossier a été traité dans votre cabinet, président, avec le professeur Musimoni. Awa oke kopesa contrat na baturcs, mpo biso toloba nini, président? Turc nde abanda kobimisa saleté na Congo oyo biso totangela, tozonga na mboka mpo bopesa biso mosala, tokomisa Kinshasa propre, Congo mobimba propre. Siko ozolinga nga nakende wapi? Oyebisa biso siko, biso tozolinga tokende wapi? La création de l'emploi na mboka oyo ezali urgence, président. Bokocontinue jusqu'à kopesa misala na baétranger, biso totika. Lelo nga nasengi yo otianga défi, madame Judith Tuluka, premier ministre na biso, botianga mama Bishop José na défi, botraite dossier na ngai, botala soki okopesa misala te 10 millions, makelele esila na bacombattant baoyo bazangizangi misala, bato asese bakozwa misala. Soki tofingi awa, bokoya koluka biso, mais aya tozoloba vérité, bokobenga biso te, bobenga kaka toyebi te. Et aussi, on ne sait pas quel critère botiaka ntango bozokonommer bato na bino. Biso tozoloba vérité, bozoyoka biso te. Siko boyebisa biso, bozolinga tokende wapi na opposition? Tosala nini? Ndeko na ngai UDPS, bolela te, boza responsable, toza mpe responsable ya situation tozovivre. Oyo tokomi oyo babengi les oubliés du pouvoir. Toza responsable pourquoi? Alela lelo lobi fils ngolera aloba ngo azalaki na personne ne m'a pris l'air na yebisa bango ke pouvoir ekoleka biso totika fanatisme. Toza responsable lelo, l'unique parti au monde au pouvoir dont ses militants baza kaka na même situation sociale, poussière poussière nde bazalaki na opposition na nde bakomi na pouvoir. Biso ine oublié, toza responsable à cause ya fanatisme, kobetela bato maboko ata bazwi ntaba bakomisi kaka secrétaire général ya UDPS, bokomi obenge ye chef de mesesege, chef de mesesege. Bandeko na ngai ya UDPS, nayebi bokokritike, bokoloba nyonso bolingi. Oyo bafutaki ete nga, boyebi ke bafutaka nga te. Bolingo ya parti, loyauté na amour oyo ya idéologie toza nango. Mais on peut tout dire du SG Kabuya, baréalité politique toza nango te. UDPS toza ebele. On peut tout dire du SG Kabuya, mais tokozanga koreconnaître te ke lelo UDPS toza na badéputé ebele, toza na basénateur ebele, toza baministre. Tout ça eza mosala ya SG Kabuya. Makambo mosusu tokoki kofanda, tosololi, toza bato. Mais oyo akoloba kaka mabe, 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 baennemi mpe bakoya, bakoprofite, bakokweyisa biso. Toyebi, biso mpe tozalaki consulté o oh, to attaquer Kabuya, tout ça toyebi. Mais comme Nzambe amemaka biso na sagesse, bamosusu bazosala yango na loyauté, kolinga komona makambo ya parti eke bien. Mais bamosusu boliaki mbongo, bafuti bino mpo na kosaboter UDPS. Toyebi ke bafuti bino mpo na kotiela Fatshi moselu. Bino bato bokokɔta makambo oyo ya baguerre sans le faire avec tant de sagesse, bokoya komikuta bokwei na libulu ya kobebisela Fatshi makambo ebele. Le moment oyo toza nango na minute oyo, Fatshi aza na besoin na biso, tosunga ye, tosimba ye. 4 ans eza 4 jours te. On peut encore faire quelque chose. Mais soki bokei na balolenge bobandi kokende nango, na kiti oyo ozali kofandela, na sani ozoliela, olingi okweyisa yango, papa, toyebisi bino kozala pasi. Le SG Kabuya peut avoir des difficultés, peut avoir des problèmes. Oui, aza mutu, aza mai ya komela te. Il peut avoir des problèmes, mais ce n'est pas aux réseaux sociaux d'être kotrancher baproblème na biso. Ce n'est pas en nous exposant à nos ennemis nde tokozwa solution. Nakanisi bino boyebi ngambo na ngambo, baennemi baza combien contre Fatshi, baennemi baza combien contre biso UDPS. Sikoyo lelo bolingi bokamata UDPS, botia yango à la portée de tout le monde, parce que certaines personnes sont des aigris, bazwaki na bango poste te, basi bazwa. Faites très attention. Toboyeli bino te, korevendiquer eza droit, mais comment le faire avec sagesse? UDPS lelo quand même tokomi na mwa forme, et c'est le secrétaire général qui en est l'auteur. On ne peut pas kobalayer nyonso nyonso, eza mabe. Nalobi na ngai. Ndeko na ngai UDPS, bolela te. Boza responsable, toza mpe responsable ya situation nde tokomi oyo babengi les oubliés du pouvoir. Toza responsable pourquoi? Alela lelo lobi fils ngolera aloba ngo azalaki. Personne ne m'a pris l'air na yebisa bango ke pouvoir ekoleka biso, totika. Toza responsable lelo, l'unique parti au monde au pouvoir dont ses militants baza kaka na même situation sociale, poussière poussière nde bazalaki na opposition na nde bakomi biso ide oublié. Toza responsable à cause ya fanatisme, kobetela bato maboko. Ata bazwi ntaba bakomisi kaka secrétaire général ya UDPS, bokomi obenge ye chef de Mesesenge, chef de Mesesenge.